mbote mbote mpe balosako na bino banso bama batata bandeko yengeyenge yenge, yenge na bino banso binobaoyo bozwi litomba ya kolanda biso antuka na apre-midi ya lelo lelo ya solo penza ezali mokolo mwa yambo ya poso elingi koloba mokolo mwa lendi mokolo mwa zomi na libwa sanza ya misato mobu ya koto mibale na zomi na mwambi bongo tokomi na ngonga ya 16 na, na miniti 21 elingi koloba ete ngonga ya eh, mnei na miii21 ya nsima ya nzanga matondo mingi na ndenge bol, bolandaka biso bamaa batata bandeko eloko na kosenga na bino kaka bosabone masiveme na kati na kongo bololo parske kongo bololo toyaka na yango mpo na kotransmetre bino lemssae d epai wapi tomataka na ngomba ya kailu bamaya batata bandeko mpo na kokitisa bino bosembo soki bolingi boyeba bosembo bolandaka kongo bololo pamba te mokonzi ayya bayuda bien sir mokonzi ya bangala te ya bakongo te ya bamongo te ya baluba te ya balokele te bamaa batata bandeko na nkombo ya yesu masiya mokonzi ya bayuda alobaki ete vous conaitrez la vérité e la vérité vous enfrancera elingi koloba bokoyeba bosembo eke bosembo ekokangola bino e legr mtre fumomanda nsemi aye abakisi malher atouseicompende ouzo retard mawa na baoyo bayebaka makambo be na nsima bakomi kosuwa na bango mosapi mou mpe kolela soki toyebaki elingaki tokoka kolanda legrd mtre furmomanda nsemi yango na bamaa batata bandeko toye lelo seri continue mpo na korepondre koyanola na mesier zinga alias james parske esengeli komelisa ekongo bololo tomelisi ekongo bololo lobi lelo tozongi lisusu mpo na komelisa ekongo bololo esenge amela yango mpo azwa lobi ko na nsima na yango bamabatata bandeko tokoreitere tokozongisa lisusu makomi ya legrad mtref momanda yasemi tokokenda kaka na kongo dieto tokorepete yango lisusu po na situation eza e na kati ya mboka na biso eza kosenga te tokenda na maponami na lombangu eza kosenga tokenda na une courte période transitoire une courte période ya transitio ya mbula misato po ete tokwka kobongisa maponami ma tobongisa maponami toza na kurse to a pouvoir te toza po na kurse te oyo toza kokenda na e to maponami na lombangu esengeli tobongisa maponami na lolenge ya malamu yango na ezosenga biso tr ans de transitio nakokenda kaka na makomi ya le gr mtre fomadei mpo na repetele bino yango parceke balobi ete na lokoko na biso ya solo balobi esengeli kobeta sete na libaya mpona ete li sete ekoka kokota ko na libaya alo baminda balobi la repétition ya la mare de la sience vala bamaa batata bandeko esengeli tokoka korepete po ete ekoka kokota na matoi ya bayimboka yango na biso tokendaka na motane na ngomba ya kailo tokendaka na mile a lamatation te parcee eza la biso te tokendaka na motane ya cailo kuna epapi babena ncongo batongaki soro mpenza la cité sante na mbanza congo yango tokenda komata na motane wana ya kailo mpo na ete tosopa bwanya mpe mayele bosembo mpo ekotana kati na matoyi ya baimboka bama batata bande lelo antuka toyei toloba topanza topupola soki ezali nécesaire antuka na pres midi ya lelo pamba te awa ezali la résistance awa ezali kongo bololo mono eh? oyo bakoko batikela biso mpo na komelisa baoyo bazotambola na lokuta yango na toye mpo tomelisa antuka nzinga lias si zemse kongo bololo mpo azotambola na lokuta pasi soki eleki alor donk kanga na yo monoko kokenda koseposterne epai mo ya mopaya te mpo apesa yo poste nakoutilizaka yo mpo ya kodiabolize ntumwa na nzambe tobengi furmu mwanda nsemi kombo oyo nakanisi esalaka mpasi na mato ya bato oyo batambwaka na lokuta bato na molili esalaka bango mpasi soki bazoyoka mbuta bopela aza kotanga yango okomona moto moiso akofungola ka kongo bolo ayoki ka nkombo ya fumu mwanda nsemi abeti lobokɔ na mese akandi akati video ayoka te wana nde debi ya sagese debi ya boyebi elinge ekomela ye bamama batata bandeko ti malembe malembe bakokomprendre mpe bakolanda yango na napesaki bino lisese moko mbala y elekaki ete soki okei na zando ya kinshasa esika oyo bambisi bazali sok omoni esika bambisi bazali ete banzinzi batondi loba ete mbisi wana ezali ya kopola kokenda kosomba te so osombole okobela libumu pulupulu diare me soki oke na kati ya zando ya kinshasa okuti esika oyo bambisi bazali mpe banjinji baza te okomona mama aza kopupola banjinji te loba mbisi wana ezali kitoko eza kopola te kenda somba bongo okenda kolambela bana bakolia bakozala na sante kitoko yango ana bama batata bandeko ezali lisi issi oyo mvuluzkimbanga abeta pe yango bamama batata bandeko yangoana aza korepete yango kaka biso tokendaka kozwa masese libanda te tozwaka masese pa ya bakoko na biso bamaya batata bandeko yango wna bamaya batata bandeko esengeli koloba bosolo bosembo moto oyo alingi bosembo azal na moto mosu akolanda te akolanda ka afumu mwa nda nsemi po ya alobaka bosembo soku moni ntumwa na nzambe eninisi e kongo atomboli misapi mi Alabi, na ye mibala ase likoló alobi nazwa mbongo epa te epai politikalambe i fat le croire me moto na lokuta jamai akotombola misapi mibale likotuna ye soki kenda kotuna nzinga atombwo les le deux droits en lar aloba soki makambo oyo aza koloba eza ya solo akotombola yango te mpo ayebi ke lobi akolamuka te bango ya batata bandeko voilà esengeli tomelisa nzinga liasi james ex vice président ya bunduli ya mayala congo bololo n tuka olinga olinga te esengeli komelisa ye mabota nyonso oyo ezali koconstrir la republifederal di congo esengeli bátelema mpo na kodefendre le grand touma owi toza na force te ya kodefendre le grand touma parce que il est bien protégé par bankulu balunga nos ancêtres divinisés oyo bazali na kacongo oyo ezali donc paradis ya la race bantou bangobatata bandeko mais présence ya le grand matre fomomandnsem si cette planète terre ezali hazare ete esengaki ke akoka kozala na hre oyo ya versea mpo aprepare biso mpo tokota na re oyo ya verse bamaa batata bandeko kasi ntango tumu ayaka nalebisaa bino bamaa batata bandeko ntango tumwu ayaka ayaka ye moko te na mokili na molimo parseqe makambo oyo bakoinitie bino yango te na kati na lingomba ya bapaya oyo babengi le cristianisme jamai ntango tumwu ayaka ayaka na basoda na ye baoyo baakompanyaka ba ye omona ngai nakokenda ngai nakokenda ngai nakokenda swat ye aye liboso swat bamosusu baye nsima sate bamosusu baye liboso baki koprepare tere bamosusu ye aye ba ba bamosusu balandi yangw ana soko omoni tw mwa ye abandi mosala na ye eke bato bakomi kolanda ye koyoka lolaka koyoka mbela bazolobela ye lobaki eza bato oyo basengaki baakompanye ntumwa na nzambe ezalaka aza rete eza eh? azarete eh, bamama batata bandeko alors sikoyo ntango mpe ntumwa ayaka bamama batata bandeko bakadia mpemba mpe bayaka mpo na koluka kotia mobulu na mosala ya ntumwa okomona lami so bakoaproche ye mpo eh? baluka lolenge kani bakobebisa mosala moto mpe soki eleki makasi ya ntumwa okomona bakimi okomona batrair batraitre okamo olobi meih mei bato oyo bazalaki na legrd mtre bazalaki na ntumwa ya nzambe ndenge nini bakomi na nive ya kotrair effectiveme ndeko cete previ comsa bamaa batata bandeko ezali bakadiya mpemba oyo bayaka mpo na kobebisa missio ya ntumwa na nzambe bazali milimo ya mabe oyo ebunga yango wana bokamwa te yango wana bamama batata bandeko alor aoyo ba, bayaka koakompanye e, ntumwa na nzambe na missio ya ye na yango yango omoni bango an toukas balobaka balobaka, balobaka bagangaka mpo na koampesher lemal e atteindre ntumwa na nzambe te bamama batata bandeko me soko omoni bmosusu ba bavandi silanse bazoloba te loba antuka bayebi missio ya ntumwa na nzambe aye nango na kati ya mokili te bamaya batata bandeko tozala na diaspora ebele bamaya batata bandeko eske boyoki kombo ya nemanda nsemi ezali kotangema parmi la diaspora congolaise eza kotangama te mpo ete batangamaki te esengeli bao batangamaki bakoka solo koloba puke ba alerte bao nyonso tu batangamaki te na kati ya mosala oyo ntumwa aye na yango vla bamala batata bandeko na yango ezalaka te o oh, mongala o oh, eh, mongo o oh, moluba o oh, nini te basoda wana bayeyaka partout partout na bikolo nyonso sok ayoki kaka lolaka wana verite wana eza kobima yobi no cea mosala ngai nayaki na kati ya mokilioy mpo na bana bamaya batata bandeko voila avant ke topesa nanu zinga en touka eyano na kolinga na repondre nanu na ndeko moko ndeko moko areagir bamaya batata bandeko bolanda na bokebi ndeko moko areagir na video alobi a reagir alobi alobi boye tika nakoa kotangela bino yango bambaa batata bandeko bana lisanga timati bana somi ya mboka ya congo ya alobi boye bolanda na bokebi nyonso alobi monsieur bopele bobala ne sherchez pas a, a decredibiliser les partis bunduni ya mayala en lançant de i Il faut apprendre à respecter la décision de celui que vous appelez le grand maître. Référez-vous plutôt à la sagesse Congo et transmettez les messages auprès de la population gala qui est complètement désorientée au lieu de blablablater inutilement par moment Boom télé bamama batata bandeko ngai naluki mpo na kocomprendre réaktion ya ndeko ndeko yango nkombo na ye nani naokmibatuni ngai ndeko yango kombo na ye nza di donce napas di vraiment son no l adi tout simplement nza di alors je ne pas compris sa réaktion bamama batata bandeko nakomprendre réactio na ye te nazaga bitud ya kotangaka bakomantare te ma sikoyo nakoparvenir kolandakana bakomantare ya bato bamaabaatadeo loje nai pas compris sa réaction réaction nae edi qui so qui totali malamo est-ce que azosa la défense ya m zinga alias zems ce magra mentare ou bien azosa uh, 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 la commentaire par rapport no ce pas yacombo ya mbutasita oy azali donc mokonzi ya bireau politique ya bundu diamayala ou bien azosa la na eh, eh, coordinatio oyo ezali na eh, belgique je ne sai pas bon en fait bo bama batata bandeko soki totángaki kombo ya mbutasita suite ya bandeko na biso ya coordinatio sute ncpas ya bakestio bandeko batunaki no mai ndenge nini moto oyo babengi m zingalias a alor eh, asali badeklaratio oyo asali Alors, donk, ba, nani, ba, ndekona, ya salite alor donc anani mokonzi na bireu politike toyoki reactio na ye te bandeko na ya coordinatio toyoki reactio na bango te alor mpo na koluka kocouvrir bandeko na biso oyo ti mokonzi ya bire politique ya bondamay na bandeko na biso ya bire ya nine ya e coordination jai réagi tout en disant bama batata bandekoken ma ekute euh, d'ailleurs ezali na prérogatif te ya euh, bund ya mokonzi ya bureau politique mpona ko réagir na bapropos ya songolopakala ni ya euh, coordination mais ezali prérogatif ncas ya euh, euh, e, secretaire général abundly e voila bamama batata bandeko reactio ya ndeko bino moko bokokontakte peutetre boyoka motivatio ya reactio na ye ezali nini bamaa batata bandeko donc akomeka na koprecise biso na bajours a venir donc soki incomplication peutetre ezali de la part na ye alors donc ameka koluka bososoli ekoka eh, eh, koya na kati na ye bamaa batata bandeko ouais. voila nakoki kosala comantare ebele e, te ladesus parceqe euh, euh, reactio na ye toyebi te soki adefendre euh, m zingalia ames ce grand manter oubien adefendre na ye eloko nini toyebi eloko nini oyo alingi te na kati bamaa batata bandeko parceque la vérité reste la vérité vala voilà, les shoses sont clair parseka biso na kongo bololo tolobabai bosembo kaka bosembo baa batata bandeki tolingi toza kokontinue toujours série ya reponse epai ya messging alias james mesging alias ames alobi ke le grand mtre fombomandasemi awelelaki nde mbongo na moto oyo babengi matezolo alor kokoma na nive wana ya koluka kodenigre ntumwa na nzambe oikoacepte yango te baaoikoacepte yango tendeo alobike no esengeli oyookipe na bangala kuna baza kosoufrir etetira i bangala baza kosoufrir pasma bangala baza kosoufrir ezali donk mabota nyonso na kati na kongo baza kosoufrir alor soki baza kosoufrir ezali fote ya bakongo parceqe balingi souffrance ya mabota mosusu ekontinue parceqe soki totali bien awa na mboka na mokili na poto donc bamindele baprofita na sagese nospas ya bayuda ba po ete bakoka koseporpise ko ko eyang wana na kati ya mabota nyonso tu eh, libota mosusu ezalaka na conaissance ya makambo ntango epesi conaissance wana na ba, bandeko mosusu na mabota mosusu sikoyo komona donk mabota wana nyonso tu esereyone alo soki bino bozoluka koktisa Eh, donc kobundisa eh? ndeko na biso ntumwa na nzambe momanda nsemi totika bino bokotisa ye na geto bobundisa ye biso tovandi tokangaka maboko totala bino waya lokuta na r avzo tokotika bino te bamaya batata bandeko waya yango ana esengeli torepondaka ku sircou mpo na kodefende ntumwa na nzambe bamaya batata bandeko voila bama batata bande e epui kodefendre yango bien sir pourke tomema bakongo na raison parceque bango bato baza kopesa retad ya developemet ya afrique centrale ya kondimaka bapaya baya bakonza bango oke evolutio spirituele ekoka koya te boyebi na kati ya babota ba, mosusu ekoka ba, koya te likoló na bango Pourquoi? parce que ce sont nos frères eîné de la race comme dit le grand matre fon effectivement ça se voit parce que tous les ntumwa na nzambe c'est àdire le prohète bazaya toujours na ngamo na bango mpo na kolambusa bango bálambuka de façon que bango de ler tour balambusa les autres reste alors, si le reste ya mabota alors sikoyo biso soki tocapter déjà le messae eke tozomonake bino na boza na systeme ya bascrabe boza koluka kokitisa baoyo nyonso baza koya mpo na ete tolongwa na boumbu alors tokosala totika bino tokanga maboko tooservaka bino lokola baignorante dangereux no ndeko mwa jesuis paspamises ignorant dangereux esepousat je dangere. melance avec énergie mpo na kokombatre bino bato o kozala da na ignorance dangereux bamokongo zoba esengeli kokombatre bango bamamabatat bodonc n aza kotenir leterre propos ce comme sion semise alors il faut le laiser vilipande ndenge wana to réagir te tofanda ooréagir avec fermeté bamama batata bandeko donc mpo momanda asemi akoki kowela mbongo te napeaool En en tatou, donc, sagesse, branam, branam, alors, on quel'un kineonaitmmepas la politiekine onaitmmepas la saesebe de na e ya bre yae ba batatseb alors donc fumu mwanda asemi akende owela mbongo mt aibaa batat elvergone oyo moto oyo babengi nzinga liasi ems voila degre soki pasi ye makasi ifo ozalaka mpe na mwa reserve soki pasi ye oke ota kobuka pondu matiti olambi olei olei tala bakonditio oyo hipolitikana mba yapesi na nzinga liasi ems yango wana kenda loba viliande e moanda asemi coma tokoya kopesa yo poste mais vozali communerer grave ocomete rere grave parce que eh, tango oyo match esi esili yo ozaa koya kolata vares cet grave meis ozali org ozali org bamama batata bandeko match esi esili tokoti sikoyo na esika mosusu tokoti sik oyo na période mosusu alor ozeya kolata vares ce dej tro ta bamaya batata bandeko alor yango wna bamaya batata bandeko balandi ya kongo bololo yango na biso toyaka awa mpo na kopesa lobiko epos na batea alors donc vila eloko oyo nzingalia ae aia bunlya mayala tout simplement parceque ina pas suporte moto oyo ezali epai ya le grand matre ina pas suporte la vérité parceque boyebi tres bien e zingaliyaame avandi mingi na eh, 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 natios-unies eh, kidi nations-unis ezali esika eh, ya lokuta bakosaka kaka alors mission batindaki ye mpo ete akoka kosala yango epai ya le gra mtre en toutkas iete akoki te moto eleki makasi asengi abando abwaki eonze alors donc voila ye wana apataki mbango abimi epas ya le gr tre f mwanda ansemi parceque napas suporte moto oyo ezalaki kunabaaavoz bino bozosakana na batumu ya nzambe Ka, Quand nous vous dizon ke le gra matre et sorti du cur ya solel auti na katikati ya moto <laughs> bino ozamonaango olokaablague noprenez aecommeunblage alo zing alobi le grand matre fomomandansemi abimaki na prison te babimisaki ye na banani na ba a bato oyo ba bazokolonize kongo mei bolanda nan na bokebi nyonso bama batata ba. estcee nzinga penzaelanormal abi babimisaki ye babimisaki ye bongo babimisa ye na nsima bato babima donc 4 mill c ct bongo bato bakufa lisusu na priso babuka prizo mai nzinga meme ata bakosaka na lolenge wana te nzingi alobi babimisi le grand-mètre na prison ezali politika na mbe na bande de terroriste na ye bato babimisi le grand-mètre na prison bongo sikoyo babimisi ye moko alobi lisusu ono baagent teroriste ya e anere ya kalunda motor valias kalev bakei koluka le grand metre epai na ye tout en croyant ke le grand-mtre ayei kobombama epai na ye vola la contradiction na monok na monok mse zingaalias ames bongo olobi ke babimisi ba ba ye ndenge nini ba elema terroriste ya kalunda motove alias kaleve bakenda koluka le grad mètre lisusu epai na yo na residance na kuna nakipesa kele contradictio bamaya batata bandeko vila lokuta ya monsieur zinga alobi no le grand mtre formboanda semi babimisaki ye eza teke abimaki ye moko bongo soki babimisaki le goaay ndenge nini bakenda lisus kozwa mwasi na ye ya ya lobondo bakenda kotia ye na, na priso ya organizatio terroriste konpele r pendan kombe de mois pendant u mois nviro si je metrompe pas bamaa bata si ze mabizepas nakosenga na ya elongo akoka kosunga nga na esika oyo soki kombe de, euh, de, de, de jour oyo ya ya lobondo asalaki na priso ya organization terroriste yanre ya kalonda motov komanca fetirke babimisi ba, le grand matre ndenge e aza kospretendreaza kopretendre alo sikoyo bakenda kokanga mwasi ya le grand mètre en otage bakenda kotia ye na prison ya organizatio terroriste konappele nr ya kalonda motovlias kalv epi batorture ye psykologiqement hyzikement bamaa batata ba, bdeo mbotala nainu raisonnema ya mesie zinga na lokuta na ye na mpwasa omoni nzala ndenge ekomisaka bato bacrochard kolobaka malobaki crochard mesie zinga lias james lokuta na y ebimi na mpwasa voila bato oyo barasonaka banalizaka makambo na lolenge ya malamu baka ko komprendre oh mese zinga seten xcruin crochard voila bamama batata bandeko komansa fetike babimisa babi, le grd matre fomomanda yasebi din manière pacifique alors basala shasealome na bamakesa mabunduli ya congo bamaya batata bandeko kokanga bango kotia bango na prison ekolelo oyo kosala bango proces ya condanatio mort Et pourtant na mboka na biso kondamnatio ya mor ezalaka te voila la, voilà la contradictio bamaa batata bandeko ya mesier nzinga nzinga atondi na bacontradictio bamaa batatabandeo alobi nzinga alobi lorganizatio teroriste ya politika na mbeko naper aner oyo ezali dirige pakalunda motov alias kaleve bayeba esika furmumandansema azali sikoyo soki bayebi esika fombomwanda yasema azali luse lekongo dieto oyo le gr mtre fombomandayasema aza kosala mpe aza koatake sans ambarge ocpas si sans ambarge moto oyo babengi hipolite kanambe oukun politicien na kati ya mboka wana aza koatake hipolite anambe lokola ndenge fomomanda yasema aza koatake ye botanga bakongodieo atangaka na ye mpe ata kongodi eto te ma o osalaka na kongo kuna nini ifo tangaka mpe mwa moketi mesi nzinga olobi oy osali université osali bo esongolo pakala mei otangaka te ifotangaka bakongo dieto nde okosainformer na mai oyo le grad mtre formomada semi aza koloba vala lokutana oyo ebimi lisusu na pwisa mosier frère esearche ya compatriote en tout cas nayelelo kaka ponamelisa moto babengi nzingalia sezeongoolol -se toujous comprendre bakongo te bazali désespérer bamamabatatao -dé désespérer comment voulez-vous c'est grave un home comme fombomadasemi qui se bat pas pour ses intérets personnels et pour les intérêts de tous les bacongo et après les intérêts de toute la racebn s alor le bakongo son les, ba les premier ale kombatre ngai naza komituna motuna oyo fumu mandansemi aza no na bana oli e akende osana na ye na ipolitika na mbe azwa mbongo na ye po aleisa bana na ye mei ye aza kosesacrifier mpona kosebatre mpo na bakongo oyo baza kosoufrir mai se meme bakongo baza olukela ye liwa oyo eza contradictio ya ndenge niibamabayo oe fumumandasemikise bapu la rae nr la race bantou pourke bakoka koprotege mabele na bango se meme rase bantou baza kosemoke na ye mekele kontradictio na kati ya mokili oyo tozokomprendre te la race bantu yango wna batuti bazomona biso lokola mpenza donc bakoni yango ana bazosola wana mindelenaoki bazosolaa mndelebabi toyebisaki bino te bato wana barase bantu eza bakoni toyebisaki bino te tokokonza bango tan ndenetokokonza bango

aloram aza ota kou nzinga liasi jams azwa koloba makambo oyo mpo na komote enkore kolere kopesa biso lisus kanda lisusu akosakana te keno vala nzinga liasi james o oh, no me valà hipolitka e e e e namba asaa asali desa coup d etat e asa afandi alors makambo ya comité like de coordination bakoka lisusu kobundisa ye ezaa te mpo asa asali desa coup detat oh. meis article 64 elobi ke toute personne oyo akozwa bokonzi na makasi esengeli bayimboka babundisa ye mpo babimisa ye na kati ya mboka mei yo ozoyebisa na bato ken no, bobima na bino te mpo bokokufa pamba etyetela na na koyoka vwa na yo a lokuta lokoso ya mbongo eleki yo eh, ndeko nzingalias james nalobaki nayo laf parc ke soko omona ete okoki na yo te moto ya congo mwa sino azal na nationalite ya mondele boke Buk, nai okoki kosala manibati manibati osali yango ozal na mwa makasi te olii koteka mboka alo don bayi mboka baza na droat ya kobundisa ipolitekanambe dabor akosi bango abi mwana lorent eze kabila ko azal naye mwana loret ze kabila te aza na e yetuti rwandai dong mwana ya adrien kanambe akosi baimboka bandimi ba, lokuta wana bakosami bandimi te bakosami alor bapesi ete manda mibale manda yango mpe esili senko mpo na koluka kaka koluka nfumu mwandasei mpo na koluka keno kimia ezala kaka makili tanga te ale bapesi bango na senko bapesi bango Eh, nini ralonze ya ena ralone yango mpe esili alobi akokenda te akokenda kaa na lisasi na motu alor baimboki esengeli babengana ye vwala voilà ba, bamama batata bandeko ezali droit légitime de tout kongolais na kati ya mbokana rei demkadi likongo ya kobengana ipolitika nambe e acompagne par eh, zinga lias ames parcee azali ndoki ya kongo bamama batata bandeko banaliana eor tou le congolais na mabota nyonso oyo eza koconstrire la rpue demokadi likongo de la republiue fédérale dikongo po tozokota na fédération bangala bamongo bakongo baluba banande balando batetela balokele babembe bafurolo bino nyonso na mabota oyo natangi te lisanga moko liboke moko egale nini ko bundi ça mon paya to bimisa ye no ko raboyebi le loké montou na zakamopaya azamou na mboka té ce n'est pas la peine yakobenga chef de l'état ce n'est pas la peine yakobenga mwana mboka ce n'est pas yakobenga na komoné a recoutage kabila ce n'est pas la peine yakoa accompagner poété à installer terrorisme na katé mboka to bundi saeto et to benga na ye tout le monde et tout politicien wa nous saraka ba manœuvre wana hein yake bamantenir mopaya wana na kati ya mboka akozwa foudre ya bai mboka bolamuka tolamuka bolanda kongo bololo oyo ezali véritable resistance mpo na kobenga na mopaya ko na motu oy ya mboka yamaa batata bado biso oza na kompromi te ifot kokombate terorisme na kati ya mboka wana ipoliteka na mbe na bande de voyou na ye baza o pratike terorisme na kati ya mboka esengeli tokombate le terorisme oyo ipolitika naaa more na mova bazosala na, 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 bazo na kati ya mbokana contre notre peuple contre notre populatio bamaa batata bandeko ezali droit legitime a tout peuple du monde ya kokombatre terorisme na kati ya mabele ya bakoko na bango cepas biso tozonga nsima ba bamaa batata bandeko e la comunté ienaionale bango bayebi malamueno ipolitika nambe aza kopratike terorisme na kati ya mboka alor ausi longtam ke baimboka baza kokue te terorisme eza na kati ya mboka bango bafandi na bango nye baza kozela reactio ya baimboka ala bamaa batata bandeko donc makambo ya bamaponami pour le moman eza te bamaa batata bandeko to ke, tokoki kokenda ma na maponami na ba bapaya te on maye oyo mszinga liati james aza koloba ezali makambo oyo moto oyo azali oza bwa ceta dire qe pasi eleki alor mpo na koluka kanyaka koluka mwa poste esengeli aya koloba makambo o zakoloba parceke bapesieconditio po bapesa ye oste bamabatatadkozwa yango te wana yu, Sali, yo okanisi biso dibino omonaka bakongrei baza kaka na bayumanabino eh? okanisi you know, bazaka bayuma o bososiie bango boi noisa bango pasi bongo bakoka kolanda maloba na, malo na bino yakuta ofur aesree bozoloba maloba wana ezopesa bango lisusudekanda davantage lokola ndenge na momo tozali boye o nzinga bainio a bamabota nyonso t z eonstitekongo baini o na banalao maboonso toyakati yakongo bainiyona maloba wanaozoloba wana ozorendre kompte na yango te na ournaliste naai kokuma wana maler anegre kinecomprende toujours rien nos ouuobestakonobooe yango na esengeli tokende na transition le gr mtre fomomadace maza korepete yango toza na esika mosusu yakokende te esengeli tokende na transition yango wana naza koretire maloba ya legrmtre fumbomse nakotanga yango lisusu parceque nasi natangaki yango yango naza kotanga lisusu legr mtre alobi boye n toukas legmtrefe miparle de l'importance de la transitio atdalle aux élections importance ea transition libosoto kenda nama ponami le peuple de l'occident est un peuple très intelligent qui est capable de comprendre facilement un problème quand il est correctement posé mais lorsque l'occident fait semblant de ne pas comprendre un problème qui est pourtant clair, celaignifie simplement kilya mauvaise foi et kilya tentative de vouloir prolonger le mandat dipolitikanambe au pouvoir mindele baza na bwanya mpe manyere ya kokomprendre likambo me? me soki baza kosala asembla ya kocomprendre sa situation eza na kati ya republiqu demoratiqu likongo te ezali mauvaise foi ezali tout simplement ya koluka kofandisa ipolitikanambe atikala na kati ya mboka wana

na kalunda na organisation terroriste néanèr bazo ko pratiquer terrorisme na amboka. Ba biango bien mais bazo kanga miso bazo kanga bangomiso tout simplement parce que bati kaipolit karamé a continué toujours ko sa rava ya terrorisme na amboka dans notre point de presse j en tout cas bamanga tata bamako bolí misi pona ango dans notre point de presse et dans plusieurs de nos Congolais, nous avons dit qu'il y a des milliers d'Ougandais qui ont infiltré la République démocratique du Congo, que des milliers de Rwandais ont pris le nom des Congolais. ont infiltré la républit démocratique du congo que des milliers de tanzaniens ont assi aquis la fausse nationalité congolaise et des milliers de zambiens ont infiltré la républit démocratique du congo comment voulez-vous que dans un pays infiltré comme tel qu'on puisse aller aux élections ce le grme o aza koloba aza koloba p aza koyebisana alobi na bakati ya ba point de presse oyo asali na makomi akomi na bakongodi eto ebele alobi ke bauganda ebele ba, e ba infiltrer ya repub demokratique likongo baroanda ebele batondi na kati ya repu demokratiu likongo me botala bakomanda raus me botala barubewa me botala babizi ba makala me botala banani barugega me botala banani oyo babisengimana me botala baoyo batambo emwamba botala baoyo bananga bazali Bo... ba ebele eh? ba infiltre republiu demokrati likongo batanzanie batondi ebele bazwi la forse nationalité congolaise bamaabatata bandeko ebele ya bazambien batondi na kati na republi demokrati likongo me botala nana na mboka oyo etondi bapaya ndenge wana me ndenge nini boza koyebisa na bato bakenda na maponami bandeko na ngai meme ata bandeko hmm. ba na biso batilombo bafailo ba tou se mondela et-ceque vraiment bazomona te donc ilyake lesef momwanda se maaza komona mei bango bazomona te bamaa batata bandeko n toukas pousser le peuple congolais d'aller aux élections dans une telle condition c'est un signe de mauvaise foi ace qeparce qu'à qu notre avis toutes personnes du monde entier comprendra facilement que vu la situation qu'elle traverse pour le moment la république démocratique du congo a urgemment besoin d'une identification de la population où nous devons savoir qui est congolais et qui ne l'est pas dans une démocratie normale ce son selema les sitoyens du pays qivote mais pas les étrangers estceque eza clair te bayimboka bolanda estceque nazotuna bino bandeko na ngai botala ngai kaka te bovande bozotala ngai natuni bino est-ce que eza clair te de alobi Aloubi? en toukas kotinda bakongole bakenda na maponami na condition oyo toza na yango entoua ezali signe ya mauvaise foi so aya ou na raisona pamba te moto nyonso tuya mokili oyo oyo akocomprendre te oyo aza kocomprendre situation toza na yango oyo kongo eza kotraverse en toutkas akota alobi te kongo eza na bezoin urgement eza na besoin nocpas ya kosala seko na pele Eh, donc eh, identificatio ya bayimboka na kati ya démokratie normale oyo babengi maponami ya solo ezalaka baétrange te bato bayaka kovote ezali baimboka bato bayaa kovote bamama batata bandeko alopuke bayimboka bakoka kovote esengeli bosala soko na apele lidentification de la population bosala bafishier électorax bamama batata bandeko mais bozotinda bato penda na situation oyo ya terorisme ezosalema na congo oyo politikanambe aza kopratikue na babande de voy na ye bakalunda moto baliasalève na kati ya mboka wana bamama batata bandeko e o oh, le monde entier pourqui vous ête ente de fermer lesyeux commeça même si le congolais sont naïfs. qandmele congolaisalos ticangalakoba na eg après l'identification de la population il faut un recensement de la population pour nous permettre de savoir si le pir congolais sont combien et enfin nous allons établir un fichier électoral crédible après cela nous allons partir aux élections où ce qui veulent être élus par le peuple à tous les niveaux vont poser les candidatures pour se faire élire poebisangai quelesse politicien na kate ya mboka wana azoloba bosembooyo yango tolobi ete kosana pembenantout moi se récupérer en tout cas ce qu'on appelleb me bapoliticie oli yebálanda sika oyo bwaa pe mayele ezali po bazwa moto oyo po ete babundanango pona mboka bango bazokenda mosikatalbapolitiebnoonsobtngamou mo bakangi min batangaka te me bino baboun bango mpo na nini fumu manday azoloba makambo ya bosolo me botangaka nkombo na ye te na komba oyo bino boza kobunda bozobunda penzakomba ya solo omba ya bu rmalobi nsima ya identification ya population il faut recensemen ya populatio mpo epermetre ya koyeba nani oyo azali pire kongolei eh b bayeba eh? ba entukas bapire kongolei bazali boni na nsima ya koetabli bafishier eh? kosala fishier électoral crédible na yango nde wana na nsima soki tosilisi baidentificatio ihierletoral nde sikoyo tokoya kokenda na maponami mpo na ete ba, oyo bazali bapilikongola bapoze bakandidatire ba, na bango nsima yango baimboka bakoka kopona bango po ete bakoma barepresentat na bango bongo tokoka kozalaka na bareprezenta ya bapaya lokola bamoyumba facini moyumba ini tuti roandaise aki obwaka ngunda etanke tuti borundaise epoutacetini tuti randaise eh, ye wana na parlema na biso azal kodikita meise la onte eza soni eza soni bamama batata bandek ntambwo mwamba tuti burunde ye wana azodikita abatie ye ministre de justice ajizaka bino na mboka na bino mopaya oya aza moluba me bino baluba botuna elanano biso vilage na ye na kasay eza wapi bino mpe baloba bozobombisela biso bapaya na kati ya mboka bapaya balati bakombo ba azamu te na bino me bozokoka kobimisa bango te biso y bangala to ozobimisa bapaya kengw adondo tolobi aaza mongala te setin tuti roandai yo monii akendaka na équatere mpo ayebi todemaska ya bima na mboka na biso yango na vandi na kinsasa mpo ayebi ke toza na rdc ezali eh, eh, nini eh, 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 kapitale ya, ya bato nyonso otuna mokili mais puisque la républiq démocratique du congo est aussi vaste que toute l'europe ces trois opérations citées ci dessus vont exiger un minimum dune transition de trois années avant d'aller aux élections na bakonditio na ba, makambo nyonso tu oyo totangi wana bamaya batata bande kosala bafishe electorate kosala baidentificatio ya populatio tutu makambo wana nyonso tu lokola mboka eza monene koleka erope mobimba esangana ezosenga biso mwa transitio ya mbula bo misato mpo tokendea maponami ya solo mei oyo bandeko na biso baparti ba, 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 politikue baza koluka kosanganaka mpo na ete tokende maponami let le 2 décembre mei maponami nini bokokende na le2 decembre eza kak kopesa lisusu beke epai politika na mbe po ete akoba na bokonzi na kati na mboka na biso bino mpenza basala bino boni ookoloka oyo mpenza barase bantu baloka yango oli yebosekoncentre tobundisa mopaya tobimisa bo ye bongo toya kosala transitio ya trs ans po tobongisa maponami ya malamu la nesesité na mboka na biso lelo eza maponami te politicie akotangela bino maponomi bi. setun ndoki ifo tokombatre voila bamama batata bandeko antoukas esengeli tosala mosala wana mpo na kobengana mopaya bongo sikoyo tokotisa sikoyo seko napele la transitio na mboka na biso oyo ekopermetre ete et tokoka solo pena ntukas kolongola mboka na biso na pasi vwila bamama batata bandeko mpo na kosukisa ntoukas lurgence pour le peuple congolais sur le départ di politi canambe et de ses frère touti rwandai qi travaille pour la colonisation li kongo rdc ingeta Ibubo, ibobo ibobo leglomete alobi en toukas mpo na biso mpo na lelo mpo na peuple congolais tout en général ezali nano objectif na biso ezali na kobengana mopaya oyo tobengi politianam na bandeko na ye batuti rwandai oyo baza kosala mosala mpo na kolonization ya republiu demokratiue licongo nde wana nde sikoyo tokoya kokendana maponami objectif na biso principal poul emoma dabor kobengana mopaya kende mboka etikala ya biso bongo sikoyo tokoya kosala sikoyo maponami na nsima ya tr ans ya transitio osino otaki politika nambe azala na bokonzi na bo kati ya mbokawna tokoki kokende na maponami te vala bamama batata bandeko ntumwa na nzambe aza ko alerte bino mpo tokenda na katastrophe te po, po soki bokangi kaka miso bokangi matoi na bino tozokenda na katastrophe maler atuseki to comprende touzou retard ingeta bboibobo wana nde esika tosuki bamama batata bandeko tokutani na bino lisusu mokolo mosusu kaka na kati na kongo bololo esika oyo toya kopesa bino bwanya mpe mayele partage en toucas